vanga mukulankanda ndombe mukiwayi kina wakala mwamunza bonso bwakala mubana ba Israeli mubakala mungipiti mukinanga badidila nzambi amasema vanga mukulankanda ndombe mukiwayi kina wakala mwamunza bonso bwakala mubana ba Israeli mubakala mungipiti mukinanga badidila nzambi amasema Papa révérend Emmanuel Dina Ndo Manuele nazali pasteur de division unique ya cataracte awana Congo central. Moussa Nangayi ezali en tant que pasteur de division unique ya cataracte ko coordonner l'activité nyonso surtout ya Lingomba banda na inkisi ti na songolo suka nde na mpozo na matadi elinkoloba centre inkisi territoire de Mbanzango na ba secteur na unions tuye kozwa cité de Mbanzango wo esika onga na vandi tuye kozwa centre ya Lufutoto tuye kozwa centre ya Kwilungongo centre ya Lukala centre ya Kimpese pe territoire de Songololo ngai na vandi awa na Mbanzango esika onga na vandi awa ezali na paroisse centrale o ya biso esika stade ezali ba o bayibi Mbanzango nde esika nga na vandi naza kotambusa misalo nyonso na kati ya paroisse centrale esiko tovandi tokokoloba tozali na résidence ya Tata Mokonzi Abule esika toza kosolola tozali na temple na biso oyo ezali en pleine réhabilitation ba o bayibi Mbanzango bayibi que temple ezaka boete yango nde komi na esengo mingi ya kotala yango. Je crois que ba image soki bokozwa na tango bokolega kuna toza aussi na bâtiment oyo ezali administratif toza na bureau ya surveillance toza na bureau ya gaki toza na bureau ya CK toza na bureau ya paroisse centrale parce qu'il y a un pasteur de paroisse nesikoyo toza na bureau ya ICTK donc bureau ya transport toza na bureau ya intendance toza na bureau ya protocole toza peso na deuxième poste ya ba surveillant toza na bureau ya bascout toza na bureau ya GGK toza na bureau ya preski toza na ndaku munene ya ratelki toza na bâtiment pe o eza ko loger quelques responsables ya Lingomba o ba vandi awa tozali pe na bureau ya fliki toza na bureau ya faki et puis toza na bâtiment mosusu esika nga na vandi o babengaka ndako ya ba mama ya afki et puis tozali na une grande école ici babengi institut Mama Mwilu Kiawanga toza pe na école primaire ezali mosusu école primaire Maïsokolo mosusu école primaire Kimvuka. Donc c'est comme ça que vraiment nazali bien entouré bien encadré na ba service wana nyonso. C'est ce qui justifie même valeur ya direction ya division unique ya cataracte wana Congo central. Oui na paroisse centrale on a cité na Mbanzango na montagne ya cité de Mbanzango esika to yaki pona makambo ya ko réhabiliter Tata Simon Kimbangu juridiquement donc siko na ngomba oyo tozali plus ou moins 3000 fidèles. Ba projet tozali na yango oyo penza toza ko bunda na yango d'une manière générale pour la cataracte Mobimba toza ko bunda na projet oyo papa pesi biso ya Mpemba kuna na Mpemba projet Tata Mokonzi Abule ezali kotonga usine ya ciment
pour la première fois l'église kimongiste Lingazwa une entreprise il y a production de ciment. Donc ciment est coton en Kamba et comme on a awa na Mbatangungu particulièrement en Pemba. Alors qu'on appelle les sous papa lingi to sala ba jardin et ça l'appelle centre agro-pastoral. Donc l'on a ko bokola. Pendant que batu baza ko sala moi kolia moi mukenzala moi fruit ezali abuki moi nini et c'est comme ça que papa lingi misala ya usine ezali mais quelque part aussi batu bazo sala bilanga. Pas seulement kuna kaka kinke weza na biso awa tozana lukulu tozana ba mongwandanda tozana ba centre agro pastoraux ezebele. Donc ezali que et puis la terre est fertile nzamba pesa biso don ezali que tozana mabele moko ya ndenge mosusu une terre là très fertile ezali que na mbazangu kako na montagne okomona lokola mabanga ya mike me bandembi papa ko sakana te. Donc eza mboka moko d'espoir sur le plan agricole. Alors wana ezali projet liboso ya manene oyo yemoko tata Mukonjabule azo superviser ndenge na uta koloba en passant que tozo temple c'est depuis 40 ans ou bien 45 ans et bato laissé beba ba fenêtre ne ko kuta na mabele ba ban eza soute et mwanda ba ban esomba ma ba fenêtre tozongisi et ba toiture to détoler nyonso o ezali que toiture nango il faut au total 600 tôles. Alors tôle moko la valeur monétaire ya tôle moko ezali aujourd'hui 25 000 francs congolais. Omona ndakwa nzambe se bongwani et komi kitoko pe komi nesengo bao bazoko ya kozo ba clip na tango bazo sala ba nzembo na bango bazali ko separa makasi ko lakisa ke temple eza symbole ya donc eza ko représenter lingomba donc nzambe. Alors il faut ezala propre ole ke ezala ndenge yango ezala ki liboso 40 ans ou bien 45 ans après il n'y avait pas tellement un changement ezaki ko sointé. Maintenant là nous évoluons mais kota ko tolé na versant mosusu sincèrement nano esilité il nous faut encore à peu près 150 tôles pour de to 600 ngambo mosusu wana sur les 600 tôles tozai koluka wana eza loko mosusu. Alors ba projet mosusu tozana ngonini sur le plan il y a évangélisation tozana posa sur le plan évangélisation. Moi changement ezala nous travaillons d'une manière dure de telle manière tant balobito bon on a ba pakanomba koma bandim là aussi c'est un investissement changement de mentalité. Donc ezali que kotambola la division unique cité de Mbano to tamboli mobilisation ya bandimi ko tambola par exemple na inkisi na lufoto to na kimpese na lukala donc to memi penza lingomba to ke sambela kuna to lakisi bango parce que ba coin wana ezana no makantineti batu lokola mwa mawa. Alors tozana posa na elanga oyo to tambola tata nzamba sunga biso banzele ezala mwa malamu benside ezala te wana pe ezali projet papa. Lorsque nous parlons de makambi ya kolona na kobokola aussi faut travailler mutu, c'est-à-dire la conscience auto kolobela wa l'état ko to lobi siko faut ba luka la conscience africaine et sala dont la source nango ezali nkamba biso pe to lobi photo te ya bandimi o baza ba pakano ba koma bandimi o ba kokolo na mangoma musu ba benga ka banseko ki bakota. C'est un grand travail. Il faut ba tourner de sensibilisation ko préparer ba évangéliste de telle manière que l'aspect évangélique est à ma casse. Alors si les gens prennent conscience, vous verrez que le reste des choses même Tchinsan Tito sala Tchinsan si les gens ne comprennent pas pour nani nous au sala Tchinsan ba ko peso mbongo. Il faut d'abord travailler conscience et sali les gens zui comme il bango comme souci na bango et vous verrez que les choses iront comme sur des roulettes. Voilà les projets sont là d'ordre moral, d'ordre spirituel, d'ordre matériel, donc makamese belé otoza ko bunda dango surtout kotonga nkamba likambo yo ya ndako ya président. Ndako ya président eza makambo ya Congo central. Or Congo central mara bango eza katara tonga na zotamusa to beta ka matadi pamba ba yebi yango eza makamba secrétaire. Donc kuna pe c'est un investissement tozo sala eza na kati ya ba projet na biso que to 600 ndako ya président ndako ya Lufo frontière na kati boleka kikuna ponga na zako zela na yoka ke Mukonzi papa DG ya rateriki aleki kuna wana lisusu kutu batenga président ya commission de construction ya ndako wana. Donc vous trouvez na utaki kuna pas même 2 jours donc nyonso to na tozotala tozosenga tata nzambe koyo tata mulimo santo apesa biso santé makasi de telle manière que toko kisama kamona nyonso
Donc ici en passant, na remercier Tata Simon Kimbangu ngani ndenga zombomba biso nanu na tango toza ko sa misana. Vous ne pouvez pas parler de l'église Kimbangu de son histoire sans pour autant mutalo barambatsango. En tout cas, tango beti li solo que histoire de l'église Kimbangu c'est zabo tangi kombo ya mbanzangu te ngai sika na kozana na belokuta oyo eza histoire solo te. Tata Simon Kimbangu po uta na nkamba bakangie ayawa alekati akende na Lubumbashi alekaki na nzelo route bozoka route de la passion ya Tata Simon Kimbangu ngesa le mawe eza na maboko ya ye Tata Mokonza Mboka président de la République. En tout cas eleki awa na Mbanzangu. Alors avant akoma na Mbanzangu ba site historique esika penza ya sala makambo eyebani tokoko tanga Mpemba na Mpemba eza site mobimba surtout tonga déjà cercle monene lokola ba cercle eza na Nkamba eza na Mpemba esika Tata Simon Kimbangu akomaki mwana muke. Donc tango a kufi na Lubumbashi aye koyebisa camarade na ye papa de Sweme oyo apesa mabele ya Mpemba ke landa ngai na Nkamba mutadi Sweme landa ngai na Nkamba na bota milisusu. Donc alandi na Nkamba pe akeko pesa don na ye papa Simon Kimbangu anga na bota mi na 51 ye akende ki le 9 janvier 52 nde akei na meme kuna na Nkamba kokendo kopesa cadeau na Tata Simon Kimbangu anga ni oya botamaki. Donc Tata de Sweme sika Tata Simon Kimbangu abenga ki elanda ngai na Nkamba po akomaki mwana muke nzoto kitoko pembe alubi di Sweme landa ngai na Nkamba ke kotala mwana muke abia mukonzi yeyo parce que toyebani ba consigne. Donc alanda ki na Nkamba abotamaki lisusu esika susu kaka kuna na après Mpemba boko na boko mboka wana Tata Simon Kimbangu tango bakangaki ye pe aboyaki ete bakoma na Mbanzangu butu pe atalaki makambo ezaki na nzela parce que bandibu basilikaki balobi koma bakeno kangela biso muto ya eko bikisa biso akotaki na zamba na minduki poete penza mundele fo alala kaka parce que oyo eza ba blague ndenge ni mundele akozwa biso eloko ya mutuya. Ale Tata Simon Kimbangu na bunzambe na ye po bango bazako zelake ezala na butu comme ça basali makambo. Papa Simon Kimbangu atelemisa kitangu na boko poete bakoma na Mbanzangu na l'air ya malamu na moi. Donc bakomaki déjà 17h azongisi tangu na 12h nde kolonga 12h wana ti bakomaki na Mbanzangu. En tout cas nzelezaki malamu aboyaki ko continue na butu à part ba deux sites historiques wana awa na Mbanzangu. Une précision na lingi ko peso batu nyonso ba yebite peut-être bino pe batu ya presse bo yebi yango penza malamu te tueko découvrir cellule oyo bakangaki Tata Simon Kimbangu o bazaki kotia ye avant que noko samba na esiko to benga ka prison wana eza prison te eza esiko yo bazaki ko sambisa ye pe bazwaki décision que fois kende akangama asa la prison à vie wana nde ezali esika ya jugement na pe condamnation. Mais cellule oyo après jugement bazaki ko zongisa ye poete akende avanda na cellule wana eza penza na kati ya prison. Le gouverneur actuel vraiment avant comme gouverneur asengaki na Tata Mokonza Bule akendaki aménager ki esika wana ndaku wana cellule wana bafungula kangote depuis 1921 kaka sikonde babongisi yango batie carreau batie couleur batie plafond batie minda. Donc prochainement na ko inviter bino boya bo filmer pe bo lakisa mokili mobimba ke kuna na Mbanzangu prison ezali na esika ya jugement esiko tolobaka prison Tata Simon Kimbangu eza prison te wana ezali ki lieu de jugement otobengaka le lieu du 3 octobre. Voilà. Et puis nalingana bosana site oyo na Kinkewa. Donc à part mwana oyo akufaki na Nkamba oyo babetaki masasi tango envahissement ya cité sainte ezalaki martyr aliboso ye wana mais martyr amibale ezali mama Mbonga Thérèse oyo site historique tokendaka na fête na ye à tout moment tokei soki kokani mokolo na ye ya kokufa tokendaka wana so eza site historique munene étant donné que mama wana za deuxième martyr tokokoloba na kati ya lingoma na biso akufaki mpona la cause du kimbangisme. Merci papa journaliste.
kuluzu mutala mumona mua vomeme di mositi sidi vambazi wetilomba kwa tata mwana wa iza mukulankandeu Batang